Bato bayebi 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 mpenza ke nala mpenza bien privé ya moto moko boye, bato bayebi me nakotanga su komona te, me na change mwa kombe koma mbeyambeya. Tolaka toanda kotambola ensemble, oyebi ka ndenge ezalaka. Nga mpenza alalanga mpenza ba internet mpe nalobi etongo mwa kara. Banaka bongo babi Janvier apesaka bato basi na circuit wana nde oyaki kokuta bafi ya internet esalaka oyebana. Te, kopesa bato basi, moto napesa ye basi nayebi nao te, mais oyo mpe nateka bayebi batekateka. Ve na ngai napesa yo mbote place ozali, ve na ngai Sabena, banani nayebi oyo mpe napesa bango. Ezaka nde ezalaka kende naza na oyo lelo osala nanga émission, nde ezalaka biso toyebani trop. Nga mpena bajika balinganga moso moko aza nimero nanga kobenga ngringri Janvier ndeni ah fia na bosala internet wana kitoko, bani bokobranche nga na ete c'est normal, eza cope po bato ebele na internet. Ozomona lelo bajournaliste mingimingi na internet, bango basala bakindumba micro. Talaka moto okenda po tokenda te na voyage kaka na bato bayebaki kaka Karine azonga po yeki bavoyage ndenge azonga, mais moto ayebaki kaka Karine azonga ezanga mponga avanda na ye, mponga nakenda otike ntina aéroport, tokenda na pd na mpe Eleketu, mais ya suka na nzela. Oh, azalaka pd? Si, Eleketu c'est un pd tout fait. Oh. Si, Leketu a pd, ye moko ayebi ke Janvier ayebi ke Leketu c'est un pd tout fait. Eh, Leketu mpenza pd ya kosakana te na pd, ye mo mpenza apesa position na ye pd mpenza. Tokenda kofinga, kotonga, kofinga na yo ofanda mpenza natali mofuna beta tour, namona Nardine Kashimbi, mama na vinile yango, namonaka esa mokusi ya talo, osanti vrai chéri, moto aleki Karine kitoko na propre, ozomona. Ebale ya Kongo ezali lopango te, kasi ezali se nzela. Abonnez-vous massivement sur notre chaîne Kouli Media TV, KMTV, votre chaîne d'information de notre grande journaliste et maman Françoise Vita. Soki encore, abonnez-vous massivement sur notre Kouli Media TV, KMTV, votre chaîne d'information de notre grande journaliste et maman Françoise. Double brassard en direct des États-Unis. Toloba toloba te, Mambouidi. Donc mikolo chaîne ezaka moko ndimelanga ndeko, parce que c'est le Sama Christian Lema du village Molokai de Papa Wemba qui vous parle. Yeyo. Ndeko nanga kota, ndeko kota, beta kaka osentir Kuli Kuli Media TV, ozwa toutes les informations gauche droite, ya se ya mai ya likolo, takata pe Kuli Media TV. Bye bye, à bientôt, bye bye. Ka nde bomona ti Pomba Nuance na kati ya Quill Media TV quoi. Donc bosabonner massivement, hein, bozwa mpena ba information tout ya kitoko ya baartiste, ya bacomédien, eh, donc en fait ya bato nyonso kaka. Donc tolingi bino mingi, bosabonner massivement, bosabonner massivement, bosabonner massivement de la part de Pomba Nuance. Maloba na nga bolanda yango, alingaka na yemba mama nakwelu, balingaka babina chérie. So boza na mposa boyoka, boyeba bainfo ya Pomba Nuance quoi. Donc avec Judith Yalita, donc avec Judith Yalita, donc bambote na bino ebele quoi, journaliste na bino ya bien, hein, aopesa bainfo ya kitoko mpe bainfo mo assuré, donc kitoko quoi, elenge. Très chers internautes, bonjour à toutes et à tous. Bienvenue dans cette grande émission Micro International. Aujourd'hui, nous allons recevoir pour vous un monsieur, un youtubeur ayebani pe partout, na mokili mobimba pour na makele, ezobima sur internet, et moi makele, tout ça, tout ça, boye baye à travers cette émission. Mais avant toute chose, nde tobanda toujours émission tosenga na bino, vous s'abonner massivement na chaîne na bino Kuli Media TV. Là déjà, na pesi mbote na maman Françoise Vita, ndenge ezalaka kaka lelo, makelele mwa ebele eza na internet, tokiti sur le terrain, toluka po biso tosenga un peu koluka information na kati ya source. Ndenge bomona ngai awa, nazali awa, naye koluka invité na nga po tobeta un peu masolo ndenge ezalaka toujours. Nazo présenter invité na nga déjà. Bonjour. Ouais, bonjour. Janvier nde bomoni Janvier. Janvier, boni santé? Santé kitoko. Fo bakisaka Janvier oyo ata Janvier la pulga, Janvier totorine ya teme nalinga ndekende bon. Bino mo bozoyoka Janvier Wata, Janvier nyonso bo découvrir yango tout à l'heure na cette émission. Bon, Janvier toyepa na lelo, toyo sola masolo, ndenge ezalaka toujours moyeba nungu nungu ezoleka na internet, toyini toyeba nanu. Lelo okomi na milieu internet, Janvier. Nini yango esalaki okóma na milieu internet? Circuit eutaki wapi na milieu internet mpo lelo Janvier ayeba na mokili mobimba? Nakóma déjà kala, mposi narumeli déjà. Nayebi milieu internet ndenge ezala, bato bayebi, bayebi, bayebi mpendaki nala mpena bien privé ya motu moko boye. Bato bayebi me nakotanga suki omoni te, me na change mwa kombe koma mbeyambeya. Tolaka toanda kotambola ensemble, yoyebi ka ndenge ezalaka. Nga mpe nalalanga mpenza internet mpe nalobi etango mwa kara, mais kotambola na motu moko boye, oyebi ka journaliste, ye moto abranchanga ndenge ezalaka kaka te. Janvier a te, ndenge ozalela akite ntina yo mpena na kisoda, faut kota mondo a basala yango neyaki so asalika mwa bavideo na ye moko, fonga nazala mwa mopanzi. Soki azoloba makambo ndenge abakisa mwa badeuxième, osanti ndenge wi mwa mopepe kua. Bato bayebi, bayebi mbeyambeya Karine Mokonzi, mbeyambeya mikolo babenge mami ebaka. Ozomona ye mpena moto akotisaka mwa sentiment ya jango. Eyebani ke ozalaka ndenge balobaka na kine certain mokala ya certaine mikiliste, bando oyela bango basi à travers wana nde oyaki okutana na basi internet, oyaki okutana na circuit ya basi internet. Ouais, bon, na kini baloba na bango toujours bongo. Nga mpenza kozala mokala eza mwa mpasi. Eza nde nando tambola na frère na nga moko ya jike, ye tellement yobi ka bajika balingaka trop miso bato ba internet trop banini. Ye biso miso tando betango bakara na ye mpenza na temps na ye mpenza. Soki avandi Isaac Parker, place aza na pesi miso mpenza, azwi temps, osentir mpenza ke internet akota bimo, osamedi atu nanga bafoto: "Ah, chef ta fi ba internet boye boye." Alinga mwa fille na ye moko par rapport age na kotanga komita koma déjà marié mpona makambo esi eleki eleka. À partir na ye nde mosusu nde nako raconter bakarine bambo bato ebele ebele. Ozomona nde lelo mpe epesanga makambo, mais na sujet mosusu bato balobaki mokala ya mwa trop. Te, parce que eyebanaka bongo, babi Janvier apesaka bato basi na circuit wana nde oyaki kokuta bafille internet, esalaka oyebana. Te, kopesa bato basi, moto napesa ye basi nayebi nao te, mais oyo mpe nateka bayebi, batekateka ve na ngai. Napesa yo mote place ozali ve nanga sabe na banani nayebi oyo mpe napesa bango. Ezaka nde ezalaka nde naza na oyo lelo osala nanga émission, nde ezalaka biso toyebani trop. Nga mpena bajika balinganga moso moko aza numero nanga kobenga ngringri: "Janvier ndeni ah fia na mina bosala internet wana kitoko bani bokobranche nga na te." C'est normal, eza cope po bato ebele na internet. Ozomona lelo bajournaliste mingimingi bana internet, bango basala bakindumba micro. Eza mpenza misala oyo mpenza bamami elela basalela yango, eza esu te. Bamamindaki te. Yango ezobebisa mosala. Yango visibilité nanga loka na mwa kitoko, mwa fond de teint. Yo santi bamosusu babeta gazo na niovi, yo bika soki atie niovi boye, abika ah caméra oyo pene ya nsima, soki ezwi nga babimisi nga kaka bope, tosanti mibala po telema mpe balinga oyoka bongo te. Toataka ah fi wana yango wana kaka ozomona. Lelo okomi ofinga Karine Mokonzi, mais nkombo na yo ezalaka Mokonzi, olataki mpe ovande na ndako ya Mokonzi mpe fula yo. Te, kofula c'est trop dire. Nkombo wana mpena nalataki yango, emoni mosusu na nde ekomi te, nayaki envoûté. Eza bakombo mosusu bazwaka te na bavie. Ozomona bakombo mosusu ozwi ka boye, ose retrouve na malheur ya grave. Nga mpenza eloko mpenza nazwa mpenza epa Karine, nayebi na nkombo wana ya barancune, apportant kaka toujours barancune. Osanti natambola esu te, osanti kotambola nanga ekóma na bakebakeba, nakovanda na bamilie lokola bato nyonso bavandaka te. Osanti mpenza keso navandi boye, naobanga. Nkombo wana mpenza apportanga eloko te, portanga toujours eza malheur. Mais est ce que oza na kati ya oyeba ke grâce à nkombo wana nde toyebi Janvier mpo na Karine Mokonzi? Te, naza koyebana te. Nkombo na ye te. Nkombo mpenza esalinga makambo mikolo eza nkombo La Pulga. Nkombo nanga Janvier Wata, Janvier Totorine ya tembe. Nkombo fungolinga makambo ebele. Nkombo wana nayebisi bato, bato bayebe nga, me bayebe nga na rancune, bayebe nga Janvier impolitesse, Janvier afingaka bato, Janvier boye boye. Ozomona, mais to na yo change siko nkombo, osanti ndenge makambo change, osanti ndenge bato bakoma respecte nga, osanti mama na bamama balingi nga makasi, oka bamama mado na Paris balingi nga loka ba double H sponsor nanga officiel akoti. Osanti ndenge c'est bon, osanti ke bamama balingi nga, bamama nina boka balingi nga. Ozomona balinga te ka baesanga te. Nkombo wana, nkombo wana eapportanga mabe. Osanti ndenge nakovanda te, baninga nde bavanda na Carré Club, ovanda te na Fiesta, ovanda te. Parce bato bayesangaki nkombo efulinga ya modele wana. Mama na nga, nkombo efulaka motu, il faut ozala libre. Nde kwa lelo nakoma libre. So nabi nakende Fiesta, nde nayaki jour wana dimanche na Fiesta, c'est bon. So nabi nakende Carré Club, c'est bon. So nabi nakende Bandal, c'est bon. Nkombo ezofulanga mikolo yango wana, La Pulga Totorina ya tembe. Ozomona. Très Très cher internaute, nde bolandaka to wana Janvier, tosoyaneka masolongo par rapport nde ezalaka déjà. Napesi mbote na mama Françoise Vita depuis États-Unis, femme de bon cœur. Mama Françoise Vita, bambote no yango wana. Bainternaute, boyebisi yanga kita sur le terrain, luka mpe Janvier, sola na ye partout. Bobengi nga wana deya. Namoni Charlie Bokanga, Charlie Bokanga depuis France. Nayebi kobete mwa tour na, hein, na Allemagne ka nde ezalaka. Après wana so okiti, esalanga mabe. Bambote lisusu ebele na Jogo l'international, Kabongo Kasongo, babi Kasongo Kabongo. Oyo vraiment so ozalaki na kati ya bamatch wana, mema so tu tokos. Lelo Janvier okomi Wata, yango nkombo na oyo ya famille okobimisa yango te, efula o te? Te, komba famille eza nango. Bato bayebi oyo mpenza mingimingi, bayebi nga na bafacebook, bayebi ndenge kombo na ngai yaka Janvier Mangoke. Ozomona, mais par rapport ya vitesse, par rapport makambo nde ezotambola, tozozwa bakombo mobo oyo ekobakiselo un plus. Ozomona, ekobakiselo un plus na vie. Ozomona, nga wana nazwa, natala sikoyo bakombo mosusu oyo nazwaki porte nga baranki. Natali sikoyo artiste moko ya mboko nga mo déjà na ndo ekoenvie banda kala ya kosakana te, na banda kolinga ye makasi. Natali kaka par rapport makambo aza nango, nabi te, na crache ka nde nazwi mbamo, nazwi nanga kombo wana Janvier la Pulga, Janvier Wata, Janvier Totorine ya Tembe, tel fils tel père. Yango nde epesi nga makambo osentir mpenza kala mingi te Dubai, kala mingi te Poto, kala mingi te osentir ndenge batete ndai bakotaka bamakambo, osentir ndenge bana Poto loka bavie nanga basabina banani bakota, osentir bayawuli musheni koda mboka, osentir babengaka l'air mo, osentir ndenge bavie choisi matata l'air mo mpe sokutene Janvier, ça va, esalanga bien. Mais eza bakombo mosusu ke ozotambola kaka na nzela, bakosimbela lisheti kulu na roya, obeto likofi taka babotolanga na bacombo, babotolanga na bacombo likolo ya kombo wana ya mokonzi. Mais lelo sikoyo lokwa na chansa yango wana. Yebisa biso, lelo boweli nini na Karine Mokonzi mpo alatisa yo, alesa yo, hein? Avoyage mpe bozalaki en bon terme, subitement kaka eloko nini esali ke bokóma ntina niveau oyo? Eh, babi ndako ovandaka, toyeba place mai ezotanga te. Bonga avanda na Karine. Karine ayebi asere na nga, mais na minute aza so sere na nga te par rapport à g bayebaka moto na ntango ya mpasi. Ozomona ndenge ezalaka. Mais Karine, nayebi te, bato mosusu oyo lelo bakokumisa Karine, bakotela Karine mpo bayebi ye te. Biso nde bajanvier oyo toyebi Karine, mpo nga navandi pale moko, osanti Karine na chambre na nga, na chambre. Ozomona, nayebi kie Karine, mpo moto akobeta lisolo ya Karine na nsima aza te, mpo nga nayebi Karine. Bomona kaka Karine, Karine non. Omoni nde totie micro a sofai na Karine, akobimisa elongi mpenza ya mosantu, akobimisa elongi mpenza ya bien, mais sans caméra okoyeba baréalité mosusu. Ozomona, nga navandi na Karine na biso au moins une année quelques mois na palais avant voyager. Mais nayebi so otalaka nga, natikala na palais ya Karine. Talaka ndima ne confiance ke nga ni ndeko na ye, mpo na ndeko na ye mpe te. Ana bandeko ne baarma batania baza kozwa mpe ndako ndako wana, atikeli bango fungola ti atikelaka Janvier fungola, mpo ayebiki aza na confiance na Janvier. Ozomona, mpo nga na yeda ye na baniveau mobo oyo ye akoyedela ngo motu te. Me nga na yeda ye mpo bato bakanisaka kwa Karine ta yeda nga plus. Nga mpe na yeda ye na participa mingi. Ozomona, na makambo ne to ozomona, talaka moto bovandaka ne na palais moko, po Karine abima libanda te, ndenge kaka na Poto aza wana mbeya mbeya. Sikoyo nini esalaka? Trop de rancune te. Motu oza rancune, obima ndeni meme linga pamba tonga tozwa mbongo moko mosusu. Me benga landa ye bambangu bangi baboma ye kutu soki ngai te mesuka. Sikoyo vie yango ya baémission, il faut ezala kaka ya bagenre yango ya bongo? Te, eza na bagenre wana te. Neti yo ozotambola, oza à l'aise. Eza motu na moto aza na éducation na ye. Éducation eza kaka kofinga bamusicien, kofinga bato. Nayebi so afinga bamampata, afinga bafali pupa, afinga, nayebi so ye afinga motu nyonso tu na vie. Yango nde lelo balobi ke mbeli na yo moko soki etubi yo, nzimaka ezaka so ene moko asopaki likolo, bezongela esika. Ozomona, ezalaka biso bajanvier. Nga Karine alakisanga mingi, eza kaka kofinga. Po éducation nga azwa ndaka Karine eza kaka kofinga, kofinga, kotonga, kofinga na ye. Ovanda mpena, natali Janvier aza na bana na ye, Janvier aza na famille na ye, nakoya kokufa te boye na basentiment moko ya motu moko boye, po ayebi déjà kogérer, po ayebi ke ndenge aza na ye, abimaka na ye te. Nga aza nano basentiment vie lere mofo nabeta tour, namona Nardine Kashimbi, mama na vini lere mo, namonaka esa mokusi ya talo, osentir vrai chéri, moto aleki Karine kitoko na propre. Ozomona, le mofo namonaka bango. Sikoyo nazalaka toujours fermé na kati ya palais, tovandaka kano, tokobeta un mois na ndako, tobimaka te. Nakoka monde yango te. Sikoyo otikeli nga palais, navai na palais na yo kitoko ya kosakana te. Talaka moto okenda po tokenda te na voyage kaka na bato bayebaki kaka Karine ozonga, mpo oyeki bavoyage ne ozonga. Mais moto ayebaki kaka Karine ozonga ezanga, mpo nga avandaka na ye, mpo nga nakenda otike ntina aéroport. Tokenda na PD na mpe Eleketu, mais ya suka na nzela. Oh, azalaka PD? Si, Leketu c'est un PD tout fait. Oh. Si, Leketu a PD, ye moko ayebi ke Janvier ayebi ke Leketu c'est un PD tout fait. Eh, Leketu mpenza PD ya kosakana te na PD. Ye mo mpenza apesa position na ye PD mpenza. Tokenda na ye mpenza, totika Karine aéroport. Ozomona, to tokomi na aéroport, tokomaka na aéroport, tokomaka na première rue soko ya kita wana, biso continue, mpo ngala na confiance, osentir droit droit. Asangamaki Janvier nde nakeri esi boye, nzambe na nga. Nazonga lisusu te, nde eza tolukaka mwa nzela yango nabwaka. So nazwi kaka ata mwa eloko ya nzoto par rapport ya Miriam aza wana, balukela nga mwa gauche droite, nazwa ta eloko ya nzoto mpo nazonga. Nde epai ya kokende pampa risi wana, nde epai akotelaki. Yoyebi kaka moto amemai na poto la poule gato torini ya tembe na baya Miriam, yoyebi kaka ayokende kuna nde akendaki. Me ayokende kuna, ekomi ocréer nga baproblème. Nde ezalaka biso tu tozalaki na équipe nationale. Jael amema nga, bakomi oyoka motema likunu, yo tiki ngai, totikeli équipe nationale. Nde ezalaka bajael baza, basintia wadol baza, natambola so na Jael te. Mpo na nini la poule gabenga biso tokenda Jael kuna, tosala mwa video bo? Ah, Janvier okende na Jael kuna pa la poule kakoluka ninga. Oh, ntango yo mpo ozalaki obanda komema nga boso, Jael amemi nga mabe. Ale problème nyonso ebi otanga nga na yango wana. Oza koloba na baémission ke ntango ozalaki epa Karine Mokonzi, ozalaki envoûté, yango ozalaki kofinga bamama na bana na bango. Nakende envoûté wana, eza lokola tatami wana, eza lokola morgue ndako wana. Ah, te te te, po ndako onde na bato, ndako oyo ovandi to oyeba place etanga te. Wana mpenza dojo ya bato ya bamystique. Yo so omoni mpenza okende osomba crédit oyo obima mpenza, okokuta mpenza ofungola porte, so okuti makila liboso ya porte yo. Oh, tika boye ko. Nga nayebisaka bato, bato bamona nzela nakosa, batuna bamasa na nga barene abiki, batuna baya Patricia baseno. Namona na dojo wana ya Karine, nayebi so suka temple wana ezalaka temple. Temple ye azalaka nani? Ya mama nganga ti mama ebaka ha mbeya mbeya wana. Mama omona makambo mosusu asala, bino bomona yango eza normal, eza normal te. Eza normal te. Karine aza moto ya bascience, ya makambo ebele ebele, moto ya bakisi ebele ebele. Nga mo mpenza wanda omonaki Karine ando obimisanga to bato balobaka Karine afula te, ayebi ntina ando osala na nga tia ando obimisa bieke. Janvier akoloba basecret te. So tondoki epa banganga ne mpo nandoki na nga, me nandosuka na nga libanda eseke te. Ngai mpenza etanke monunu ozomona naa na nga mpenza bafamille chrétien nakotaka te, mais lokwa tolingani makasi, nandoki ekotika na accompagne, me nakokota te. Nandosuka na nga balibanda. So toki na basensu na biso nde tandoko okende, so tokende biso na bamorgue nde akenda kozwa bamai na ye ndasuka. Ah, Janvier, bainternet to boolanda, bozoyoka Janvier ndenge azobimisa makambo, hein? Jogo l'international, Kabongo Kasongo, hein? Jogo, ah, Kabongo Kasongo, joueur ya makasi ye vraiment. So azalaki mais penalty ya liboso. Atiela biso mpe bimo na Brazzaville. Kabongo Kasongo, napesi bambote par rapport à Gel Show, esalingaka mwa bien dans les bonnes toujours. Napesi Kabongo Kasongo. Sikoyo bokabwani, ozocontinue na mafinga, pourquoi? Parce que soki ye moto alakisaki okofinga wana, eloko mosusu osala te, faut continuer aka ofinga. Te, neti nalobi ke msu nde nakota na ndako namoni makili, eza kofinga te, eza baveri veri. Omoni déjà nde nazalaki envoûté wana. Sikoyo déjà lokola pasteur, il faut tubela ti parce que naosala lokola batubela nanga. Eza loteke naloba o nafinga motu te, eza ko nazotubela makambo na bandeko komona, ozomona yango wana nazoloba, eza nango kofinga te. So kofinga eza sous-genre nanga te, eza nde bavérité oyo namona chez Karine, yango nde tika naloba. Chandel Batantu, mama Paradis, napesi yo mbote. Osentir nda Gilles Likabe, osentir ke vrai chéri, napesi yo bambote. Osentir nda Mélanie Matumbu, babi vrai chéri aya depuis Paris, babi ye na Kinshasa azalaki propre, na poto osusu ebakisa miso na kitoko. Ve nanga Steve Maumbu, garçon capable na kati ya Paris wana. Lemi Ntsona, nayebi ke olandanga patron, hein? Lemi Ntsona, kaka ndenge ezalaka toujours, mosala ya mafinga efuti yo lelo. Janvier, obetami neti nyama, okobeta biso mwa lisolo wana? Te, ezalaka nango babi wana barisque ya métier ti omoi soki ozoloba trop bavérité, bato mosusu déjà ta bavérité eblessaka bato. Ozomona ntango omoni monde internet oyo, internet eza église te. Ndeko mpe oza, internet eza église te. Ata bafingi yo lelo, olobi misala yango po internet eza église te. Internet eza lokola TV te, lokola nde mami elela alekaka mbamo te. Internet, il faut misala nango mpo bavérité mosusu ebimaka awa na TV na ba RTNC, ba RTG, ebimaka te, ebimaka awa. Eza lokola msufi oyo alinga aboma nga wana, bango na jo na ye oyo batinde bayaki mpo baboma nga. Eza kaka bavérité moto ebomisi yango, moto ebeti nga mpo nalobaki bavérité. Ntango yo ozoleka, ozoloba na bato mpe yeba mpe ke yo mpo ozwa droit de réponse, parce que droit de réponse ya Janvier nde mosusu eblessure yo. Parce que ngai nandokanisa lokola nde nalobaka boye esalaka bato mpasi te, nzoka nde esalaka bato vrai mpasi, mpo bato babe baloki mpe nga te. Me na comprendre te ti bakomi na bapoint babetisa nga seke swa bango neti Ivete na eseki. Ah, Ivete, olata babuchu soki eloko esala epasi yango wana babuchu. Nayebi seke pembe eza option. Omoni basi ya pembe, pembe eza option. Mwasi pembe mpenza eza option. So okoti mpenza na bamilie loka na présidence wana, bamoti yo mpe na bato, osanti mpenzake avo obima, ata sentinelle fa benga yo. Soki oza na option wana, fa alinga yo, ozwa ata mwa numero. Yo mpenza oye na présidence, obimi, ozwa ata numero ya motu te, ata sentinelle, ata garde corps, mais eza esa option te. Oza mpe oza na eloko wana nzoto te. Yo na ndoyebisaka Ivete na bi te, pembe eza option. Omoni ke oza mwasi ya pembe, pembe eza option. Omoni bino boye na internet mpo bango banda otekateka bango mpa vi nanga l'infini. Ateka bango, mais ye ase retrouve te. Bato tu oyo ateka bagagna vie. Sikoyo ye Ivete nde eza wana, bateka ya zwita, yosala refuge na internet. Ntango yosala refuge na internet, ye bayo bajanvier mpe baza malgré biso tokutaki yo mpe, ye bayo bajanvier mpe baye. Sikoyo par rapport ya vitesse natali mpenzaki, ah, fille oyo nayebi, yebi ando ya pa chez Karine, camarade ya Karine. Après tovanda palin chez Karine, l'air mo ayaka mwa 2 jours, 3 jours nde namonaka ye. Parce l'air moso naotala ye, banini mosusu ezalaka na douche nde tosukolaka, yobika nde ezalaka ndenge bafia so osukoli papa, l'air mo futanda elo naona ya mwana singa mwani. Parce ngaki soki ya okota po ye mosusu ya aobima, nga na okota mpona laver. Parce so na okota mpona laver, naomona ye juste na mwa meke, wi, aotanda babutu na ye. Parce que to na jeune aomona babutu, nga mpe naozo. Parce que to na ye omonaki akoma ofinga basere na ngamo, bapamela shekola, basintia, badode plus que star na tele te. Moto nga mpe fona régler ye wana. Sikoyo famille na nga nde na réglaki na bi te. Eh, Ivete, pembe eza option, pembe eza option. Yo mwa mwasi oza otambolaka boye sans option, mwasi ya libabe, fille moko ya bénédiction. Mais wana ozofinga déjà. Eza kofinga te. So nabike yo oza fille ya libabe, eza kofinga te, po otambola na bato loka balin finini, ateka bato ya modèle na ya modèle na modèle na kati ya Kinshasa. Omwaki bafia na bana babenga bango bamadame, bana bavoiture, bavanda na bandako mabala, mais yo bateka yo, bazwa yo te, seke oza fille ya libabe. Pembe eza option, mais yo eza option te. So na bibo eza kofinga te. So kofinga na kofinga bete tofina yo imbécile, oza faux chéri, aza vrai chéri, mais fille ya malédiction. Siko tala niveau, est ce que eza kofinga? Eza kofinga te. Yango nde omoni esalaka epase na motema. Nzoka nde agardaki yango ndenge ezalaka. Bajour mosusu nabimi nanga kaka nde nabimaka, nakende mwa église prai, kendanga mpe prai, nabimi mpe prai nde ezalaka. Nzoka nde Osambela? Nga asambela nanga partout, place nyonso elonga Nzambe eza, na okende kaka place nyonso elonga Nzambe. Oyo bendaki motuka te, nayebi keke ya nango bana poto ebele bakosombela yango, loka bacédrik Panda, garçon play, taka moto atindelanga S9 plus par rapport bajournaliste nyonso bana Kinshasa. Moto wana nango aza te, kanga bamisu bakezwela, taka Karine akezwela yango na poto. Mais soki nga na Kinshasa, nayebi ke makambo nyonso eza kitoko. Rebeka Moliba, ozoyoka Janvier ndenge azoloba, bambote na yango wana. Rit Ngala, Sira Bisengo, bambote. Sara Lomba depuis France, olanda. Sikoyo ngai na biboye, yo ko moto na tembe, ozwi nkombo ya Héritier Wata, yango otambolaka na bagarde te, oza na protection moko boye te, bo makasi no ekende wapi ntango baobeto? Ntango nazolobaka totori na ya tembe, tembe ezokontinue. Bobeti zolo me bobeti monoko te. Nga tembe na nga eza na monoko na makofi boye mpenza na kobunda na nga te. Tembe na nga eza na monoko na makambo. Oyobi kala pulka totorine ye na koyimba tembe na makambo mituka, tembe na makambo miziki, tembe. Ah, ya judoka te nini te, ye aza mise. Nga mpe sikoyo tembe na nga to bato bakomprena nini, tembe na nga eza kaka na micro. Encore Wata tembe. Tembe ezokontinue ti sikoyo. Tozoyebi biso no mi-ange mi-démon. Kala mingi te, bato basavourer musique ya bien quoi. Parce que nga mpe sikoyo nde eza bato basavourer kaka micro oyo ezobelisa boto osanti mpenzake koko Gegembo azolela mama Bakarine. Mikolo babenge Gegembo, oyebi Gegembo yani tangawisi te, Gegembo. Sikoyo mama Bakarine alokola bongo, Bakarine afinga bamama mpa te. Sikoyo yango yo mpe fo ozongisela, ofingaka mama na Il faut toyoka. Omoni, omoni baba, tout se paye ici-bas. Omoni motu nyonso na mokili, il faut oyoka paso baninga bayoka. Mais tout se paye ici bas, yo moto okofutisa te, totikaka Nzambe, parce que la vengeance, c'est un plat qui se mange froidement. Mais yo nde moto okosala nini te. Te, bota totikela yango Nzambe. Nzambe eza elingi lokola biso toya bato, biso ekelama Nzambe etiki biso. Yango wana parce que mso apartir ya Nzambe asalaki kaka. Nga mpe naokisa Karine motema paso bato bayoka nde baexauce na bagradi na banana ketchup. Ozomona bayoka paso ya buzoba moyo, bayebi motu na makolo te. Karine afinga bango, ozomona. Parce que ye mpe fa consommer yango. Mama Bakarine faut bayoka mpe paso bamama baninga bayoka, fa yoka pasi, c'est normal, tout se paye ici-bas. Yango nga mpe kaka mikolo koko Gegembo na otika ye te, na bi naza kaka na ye. Talaka mikolo babimisi na foto na yo, nayebisaka bato, taka mama Bakari nasambela makasi ya na CFMC. Me nga na ocomprendre te, yo osambelaka me ozotika mwana na yo na buzoba boye mpo na nini? Mwana azobebisa baéducation ya bato, mwana azobomisa. Nayebi te, talaka moto bazwi ye 7 mois na pale omingi na poto nde ezalaka wana. Nayebi so te mama, so moto azwi yo 7 mois na kati ya ndako, ovandi na avandi so na ndako, nofutaka ni mai, ni courant, ni gaz, il faut aféliciter. Ezoka Bakarine bayamba ye na ndako, ezoka basere na biso baye Miriam, ozoma yamba ye pendant 9 mois na kati ya ndako, ofutaka ni courant nini ne ya kolia nyonso to. Mais lelo tala Karine oyo afuta ye mpo mona keke moto ayebi ovanda na bato te, ye afutaka kaka bato toujours mabe, abeba na bato nyonso. Tala lelo nde équipe nationale epanzana grâce na ye na pd ya Lekechu. Ozomona ye mwa banda na bafabrigas babebana, bato tu ya tambola babebana. Tala niveau, tala niveau ya kimote ya mabe. Sikoyo lelo nga mona be na orégler ye nga mo sikoyo Janvier, mpo nga nga mpena nayebi Karine. Nga mo sikoyo na orégler Karine. Ozomona, Julie Obama babi motema ya mokashi kamu. Babi na kati ya Montréal, elobi kaka Maison Blanche, babi sœur na ngai Julie Obama, babi vrai chérie mwasi ya pembe ya yo par rapport option ezali mpo oza déjà mwasi ya libala amokashi kamo ballon d'or, napesi bino bambote place boza na Montréal kuna quoi. Mais toyebi mpe eloko moko que certaines mikilistes moko mpe batindaka bino bofinga bato misusu, mais lifuti nango ezalaka nini? Oza na chaîne YouTube te, hein, oyo ekoki kopesa yo mwa quelque chose, hein? Sikoyo osalaka ndeni mpo se retrouver? Te, nga aza transfert le plus cher. Nga déjà naa na chaîne te, mais na travers na bachaîne ebele nazalaka pa mare evi basolution motema ya kumwa pape, bato mpe bayebi na Inzair TV naza wana osanti babini chaîne ya biso mosusu ya sika, kombo wana kutu ya kala mingi te, ezoya na bachaîne ebele nasalaka napendaki wi salaire bafutaka nga quoi. Nga te mikilisi akotinda nga te Janvier finga moto wana te, mpo nga nano star. Mpo oyebi ke baémission mosusu esalaka, epesaka bato mosusu bavues. Sui émission oyo nasalaka, mpo nga na déjà star, nga atalama déjà nde eza bokotalama obinaki 8 janvier, oyambe janvier po parmi bato mikolo na internet ezanga po 75 % ya succès mikolo na internet ezanga 25 % natikeli bakari na baleketu bane bakabola, nga mo nazwi 75 % yango wana. Janvier abala, oza na bana? Te, non, nabali te, mais bana baza, Chanis na Jarel baza place baza, napesi bango mbote place baza, bebe na ngai ya mwasi na mobali. Nzambe esa pambolanga na bana, osanti mwana 11 ans na mwana 9 ans, esali mwa bien. Yo osanti bato mosusu ti sikoyo na baboti te, âge ya ménopause eza loka bakari ndenge aza na âge ya ménopause, aza na 38 ans, atikali kaka na 10 ans pamba mpo akokisa 40 ans, mais mwana mwana te, aluka mpe sikoyo mwana azwa. Sikoyo en tant que parent, komona bana na yo ndenge outi otanga nkombo wana, par exemple bamonaka papa na bango azofinga, éducation nini opesa bango? Te, bamona na ofinga te, bayebi kaka papa aleka na émission, bapose baquestion, alobaka bavérité veri veri, c'est normal. Bana batangaka na bango, bana éducation na bango, bakendaka classe. Ntango kuta miso bayebi kaka so bamoni kaka mikolo bayebi te papa na biso asala ne cop neza ani porte parole MC Héritier, alobelaka mama Héritier, asala bato bapromotion, asala bapublicité nde déjà so bamoni boye bon mpenza mwa lingala mwa mobulu, bacomprendre bango sens te, mais bayebi ke papa bango asala mwa promotion poko batangaka. Ah, wana namoni déjà DRC Kabeya, babi mwana Watanabe, DRC Kabeya, Nancy Masaki depuis Dubai, bambote no yango wana. Nancy Masaki kaka nde toyokanaki, tozelaka Dubai yango eya kaka ndenge ezala. DRC Kabeya, bambote ebele, nayebi ke bolanda ngai. Janvier, siko baambition na yo mpona avenir ezalaka? Ouais, baambition na ngai, oyebi ka baambition moto nyonso na vie ezalaka toujours eloko azosala, alingaka atteindre eloko ya bien quoi. Baambition na ngai eza nde na ngai mpenza Janvier na rivara na ngai besoin na mo déjà basite YouTube, mais quelque part nazala mpe patron loka ba loka bakumwa pape nde mpenza biso atambwisa chaîne ya YouTube. Nga mpe un jour mwa chaîne na nga par rapport ya ndenge ya valeur senti mpenza ke mwi mwa encadrement ezala na encadre mwa bajeune par rapport oyo baoya nsima na mosala ya internet, esalanga ma bien po ekoti mpenza sentiment mpo namoni yango yo moto epesanga makambo mpo kala trop te bomona nga na Dubai, kala trop te bomona nga na Poto mpo na mosala oyo. Yango nde mosusu lifuti na nga, mais tobimaka bamboka, mais bambiso eza mo ebele. Ah, ndenge bozoyoka Janvier ndenge azoloba, azoéclaircir, alobi azofinga te, azoloba nde bavérité, hein? Parce que nga mpe depuis naza no naoki mpasi afingi motu te, azoexpliquer biso nde makambo yango ndenge ezalaka wana. Déjà napesi mbote na lemi ntsona, lemi ntsona, babi patron 5e rue wana, tombe ya tombe. Lelo eza na rancune moko boye susu eleki susu na internet kaka ndenge ezalaka, hein? Rancune ya Yvette Kalombo na Pamela Shekolo, etali yo na eloo nini? Il faut tala ngai ti il faut tala ngai, tokóma déjà dekanti kan bambeyambeya ka bamama ebaka ozwi sikoyo na biso bapamela Shekola, toza na basintia badol plus que star, ozwi batonton jive, osanti ndenge bato so bazwi décision, tozwaka mbala moko. Ozomona tolaki biso nyonso na équipe nationale, équipe nationale si topanza yango, totikelaki yango kaka mbeyambeya ye moko. Ozomona baona mwana na pd, ozomona toyomona sikoyo bakoma osala kaka bazongana te. Omoni équipe nationale wana kozonga na tour, bato bakozongana, okoyoka bato bakokufa. Karine Onzela abosanaki eloko moko, ozomona eza loka moto esi bokabwani, okoma olingaka bozongana seke nzela obosanaki eloko. Tour déjà, tour ya liboso bomoni prise abete bino mpo bomona kaka moto ya motema mabe abi te na bino nyonso nde boza na paka aleke ti na somo na bino nyonso tu te, apostaki yango. Mais lelo soki akoma olinga bazonga réconciliation, yo nazoyebisa Afi Lora, yo Afi, il faut ozwa mayele mpo wana yo ndongo oza wana oyaki l'échec na biso nyonso na équipe nationale. Osanti taka bando ofingi elongi loka nzombo, bando ofingi bo mpa Karine elongi loka nzombo, oyo te fia libabe fi boye. Sikoyo bavandaka na ye, ofinga moninga bo? Tala niveau afingaka motu bongo, aza lokola nzombo, arata apapola ye kutu na bambata. Mokolo mosusu tokenda mpa baleke ti tokenda mwa nini, abeta na afi alingano afi te, mais afi lelo ke poto nazo comprendre te, oza na complexe mpo ngai nayebake bapoto na ekotisa bato baesprit mpo ngai loso nake nanga poto nde nafandi loka motu loka Karine akodiriger nga mpe te pa motu, motu azosala vie na ye. Yo soki oza na poto, oza na foyer na yo, oboti mpe mwana na yo, ozomona toyoka kutu baviolaka so na 12 ans, soki 11 ans, soki 7 ans déjà. Talaka wana. Afi te, parce que ozoya ovandelaka biso so soki o c'est la famille, oposte c'est la famille nini na tata nini na mama nini. Afi, keba. Esi topanzanaki ya tolingi so baventure te, tokozonganaka te. So oyo olingi badirigeaka pa mambole epa mbeyambeya pa mama ebaka ezalaka yo mo. Biso tolingi buzoba te, ozomona po propre. Mais baloba, le linge sale se lave en famille. Biso ezalaki sous famille te, mpona famille ya mabe nazoyebi biso. Donc yo vraiment, nde nazomona vraiment nde osola, donc yo na Karine Mokonzi vraiment bokozonganaka lisusu te, mpona moni wana méchant mabe. Wana adversaire na nga vie nde aza, nayebaki aza na adversaire mo boye ya viti akokufa. Ngai nde toza kaka baadversaire, ngai nde kaka toza kaka baadversaire, mpo ngai loka moto loka Karine so nazongeli aya po aboma nga, aotiela nga ta poison, po Karine aza na motema mabe moko. Nazoyebi biso, alinga bolama baninga te, parce que moto abongo ata bato bovandisa wana esa bamama, omoni bamama nyonso apoto bobenganga o bozo o Janvier, nabi nga te, nga ngai badécision nanga oyo nazwa yango na okende ntina suka. Tokozonganaka te, tokozalaka te. Nga na déjà mwana bamama, bamama nina boka bamare na nga babiju mboma na kati ya terrain, osanti mwana poto ya solo babi déjà na mabele, osanti badomi ngenge, osanti vrai mama, osanti asololaka ye so abenga abisinga Janvier lekamba mwa domi ngenge. Napesi bambote Julie Obama, motema mokashi kambo nabi Janvier azali, ozomona Janvier azali toujours babi nakobosana te mare na nga Niki Putu, babi mwasi ya mandefu, osanti na kati ya Lion wana. Napesi mbote Niki Putu, mwasi ya mandefu kwa nga. Namona bamama nga, bamama balinga bapesanga motu makasi, eza bamama. Ah, bamama, bamama baopesa motu makasi. Yakosa te, mpo balinga makasi, mpo baminanginake 8 janvier omwana bamama. Mais mwana bamama etinda o tofingaka mpe mama ya Karine Mokonzi. Te, nafingi mama ya Karine te. Natali kaka par rapport natali nde mpo namoni bapostaki na photo, natali mpo ah mare akokoka na nini, ah mpo bakoba mpe nga mpe bakoba te. Janvier akokoka na eloko boye ezalaka nango, parce que natali mama ya Karine mpe na bien nde namoni baposte mpo yando oboma mama bango, yafingaka bamampata, afinga banana ketchup, azofinganga bi te. Mwa bakari mpe namoni nza kokani na nini. Natali mpenza botangawisi, parce que nabeta na batangawisi na lingala, parce que bato mingi na Kinshasa bayebi kaka tangawisi te. Yo nabeti naloba yango ata na français po bano bao ya poto wana baya bazwa mwa sansa. Babete GGM, mami GGM koko na biso aza lokola tangawisi ya mabe te. Nafingi te, me nalobi aza lokola tangawisi. En tout cas Janvier, donc bainternet oyo boolanda ngai, Charlie Bokanga, Charlie Bokanga, ozoyoka Janvier mambo oloba. Eh, bino bosengaki bobi te Judith Yalita kita sola na Janvier. Biso comme tolingaka kozwa information yango, tolingaka to Janvier azofinga nete azopesa nde baexplication selon makambo yango kaka ndenge ezali sikoyo. Janvier, eh, baobi Karine Mokonzi mutu, eh, eyebani moko Karine Mokonzi mutu afula yo, eh, abimisa yo na milie, mutu alakisa yo wata mpo lelo obenga mutu na tembe, mais lelo olakisa ye ingratitude. Eh, yeah, surtout bandolanda baingratitude oyo melere oyo na Kinshasa tokoboma bato ebele. Ye mona Karine ingrat ya liboso azala na bafabrigas, boyebi alanda mpe bamaison mare wana, boyebi lelo mpe kaka wata wana lelo su baza te, parce que ingratitude ya Janvier bomona par rapport à quoi? Wenge kutu ezalaki ensemble, bapanzana. Ozomona kolakisa nga wata, c'est trop dire. Pa wata déjà ntongo nga na ndo okola to bando oyembela Héritier, biso nyonso toyeba ye wata, toyeba ye wata misemo asala kombo. So omoni balox nana atika yango lelo déjà na ndo tala yango wata déjà kala. Oyebaka wata, oui, bien, c'est bien bon, oyebaka wata, mais soki lelo oza pembeni ya wata, c'est pour Karine Mokonzi. Ah, so nakomi lelo pembeni na te, eza kaka ye te, eza ke nga na Karine de Mokonzi nde tozalaki wana, toando otravaille ya collaboration. Ozomona place ye aza, nga naza, parce que place ye azomema nga, place wata aza, il faut wata ayebanga, faut wata ayebanga kaka. Eza kaka baplace mosusu nga mpe na komema na bitemami babenga place mo boye, tokende na bokop mo eza moto wana, ezalaka toujours bongo. Ozomona eza te kaka mamo Janvier alamuki mamo na ntongo wate te, il faut ayeba ya parti ya motu moko, ezala nango kaka toujours bongo. Ezomona nga mpe na bakisele 1 plus, ye mpe abakisela 1 plus, mpo bomona ndenge oui wata ti lelo abwaka nga Janvier star, yo mikolo abwaka nga Janvier Goga, c'est normal. Banda nazala kutu bakangi na tikala abwaka nga Janvier o Janvier o komona abwaka yango te, mpo nga mo déjà nando santi, mpo nando omona ndenge oui aya déjà moto amaka, ando omona déjà, ando omona déjà bavision momona eke mwana boke mosika tina mwana ndo boya opesanga bakombo wana bwaka nga o Janvier soki mon fiole alingaki kutu yango te. Très cher internet, nde boolanda nga partout na mokili mobimba, bana États-Unis, namoni déjà Mylène Loma Moleka depuis États-Unis, Rit Ngala, babi mwasi ya bassin, bassin butu te mais vrai bassin, babi yo nde makambo quoi. Rit Ngala, babi mwasi ya bassin, aza nde mwasi ya butu te. Rit Ngala, bambote na oyo yango wana. Napesi susu Koko Chibanda le banquet, Koko Chibanda maboko banque le banquet, bambote na yo yango wana. Janvier, tozomona na baréseaux sociaux mikolo oyo, tomoni Karine, équipe nationale, tomonaki yango esala ye mwa banungunungu neti mwa mwa écartement, mwa kopanzana, mwa jael, tout ça, tout ça. Mais dernièrement tomoni Karine Mokonzi apostaki photo ya Jael Show, hein, ba misusu toyebi te. Te aposte na on est bato abosani ya mo eloko wana se Jael Show fo fungola miso. Talaka déjà bomo poste obo. On dirait abosanaki eloko. Nayebisaka to il faut zama ye baliaka na ndoki te wana aza ndoki. Abandi na kofinga, abandi na kotinda bato bafinga yo. Na nsima komo poste yo Jael Show za mayele. Na so za sere nanga toliaka no zala mayele. Keba baliaka na ndoki te. Yango nazoyebisa bato ke Jael Show yo za yanga yo nde tobeta bakati. Omoni bakombo oyo opesa ye déjà mambole wana oyo ekanga ye nga navanda na Karine. Karine niveau avandela kombo avata ah Jael apesanga kombo na kolinge te. Mais lelo kaka susu boza ya kobeba. Azwi so akomo poste oyo famille reste de la famille. Kolinga kutu famille wana te, famille na yo baa na Afrique du Sud. Ozomona famille ya Karine baza a na Kinshasa mpe baza batania ba arma akepa famille na bango atika kokosa bato. Ozomona Karine aza malin ya kosakana te. Ye alingaka embrouiller situation, alinga embrouiller bato bamona kaka ke ye aza malamu. Nzoka nde mutu mabe ya kosakana te. Talaka nde aposte photo ya Jael mpo bamona ke ye alingi so ba problème te. Jael excuse nga bo nzoya abosanaki eloko Jael. Parce que ntango akosala bongo bino bo comprendre jeu wana te. Ntango Jael okoya, ntango olinga video eloko moko eza kati na yo. Après tomoni mpe Leketchou akendaki na répétition ya Fabregas déjà basali bazwi photo et Karine Mokonzi aposte yango mpe na siko tala niveau ye azalaka bongo te. Kofinga Fabregas mochopi, kofinga lelo, kofinga lelo, komoposte su na page no tala niveau. Mpo bomonaka fille wana aza malin. Mpo bomonaka fille wana aza moto ya basale g. Yo nde nga mpena natelemela makambo na ye. Yo nde nga beke na video, yo nde ti lelo na video. Moi taza su na succès te na poto. Yazalaki na page soki aposte bo senti ba 500 commentaires. Parce que tala page ya Karine lelo, ata poste lelo ti lobi MC bokoka ba 3 commentaires, 4 commentaires. Ekomaka bon page c'est là là. Mpo nga naye ko comprendre elongo na bi te funa video moto. Ba vérité na nga lelo elalisi ye. Bato tu bayo comprendre ye na bato bayebaki ye te. Yo kanti ndenge azo poste Fabregas opesi ye susu valeur wana. Aotalaka oyo aza ndoki. Ah oyo aza ndoki. Oh oyo te. Ayebi déjà ba mabe na ye. Ata asali nyonso esimba esu te. Leke soso ake kuna bon. Ba PD bayoka na bango soni te. PD aza nini kaka moto abo ayoka ni soni te. Talaka PD. Yo nzambe asali yo mobali okomi no mwasi. Mais dernièrement ewumeli mwa kala namonaka mwasi ya Leketchou moko boye na banini mwa bosalaka na nini o agence o Karine Mokonzi asalaka wana. Sikoyo ozoloba su PD. Mwasi na ye wapi? Mwasi na ye wapi? Po tolongola ye kaka sujet ki PD, po tolongola eloko ba griffe na ye ki PD. Donc wana ya mascarade. Mwana bato awutaka na ye Canada, tovandi kaka boye aye kotala biso telema alingaka biso makasi, ayebi équipe nationale ezalaki ndeko kaka ya ba Yvette wana. Ayeni kaka Karine nani Leketchou tokanga kaka photo, tokanga photo tue nde ezalaka biso bato babezi tue atinda o mwasi ya Leketchou mwasi ne nani? Leketchou ayebi nde balingaka mwasi. Leketchou ye mona mwasi. Olinga mwasi ndeni? Ah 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 wana napesi Alvin Mbote place aza masa na ngai yebi kaka tozalaka ne awa babengaki le grand gérant Lubumbashi Kinshasa bayebi ye ozomona. Yannick Dondi Mamale Mamale Mbokalia donc nde tolobaka Yannick Dondi Mamale bambote na ebele place ozali hein baobi kaka ndenge Pomba Niansa alobaki yango le 19 tomoni clip mama na prisonnier clip kitoko en tout cas félicitations na Deplick Pomba Niansa kaka ndenge tosololaki ndenge olobaki pe makambo nyonso yango wana déjà nani janvier un mot de la fin pour na chaîne na biso Kuli Media. Ndenge janvier totori na ya tembe nando na bando leka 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 moi esalaka moi bien bato ba fan nanga surtout na Paris monde entier aux États-Unis nabika bolinga nga Kuli Media yango oyo bosabone mingi mingi esalanga moi bien esalanga moi ja mais message ya suki eza kaka ke boconsommer janvier kande bozo consommer star na bino pour le moment naza kaka nga moko talaka 75% 25% natikeli ba Karine bakabola bango na baleketchu na banani nga mosikoyo nasimbi internet seul contre tous. Oh nazoyi biso seul contre tous te ponaka na masa na nga René Abir Soda biso mpenza toza bo biso mpenza tozwa ba décision biso toza ba lâche te loka ba filora tozoma toza ba lâche te osentir ke moto abenda te te biso mpenza toza mpenza ke biso tozwi décision décision. Oh ma copine biso ku tolinga biloko wana te entre tozolianga ozofulanga tolinga te loka tozwa déjà décision bo tokende ntina suka wana ya Miriam ayebi ya ba star nyonso ayebi osentir ke sero basalelaki publicité na YouTube mikolo osentir mpenza ke par rapport ya ba star tout ya Miriam azo dominer fait basalela bango papa Hervé promotion mais bakoma mingi mingi Karine akomi kaka na page ne Miriam Miriam yango tozosepela na bato tozocomprendre mpenza ke ye ya Miriam oza na makambo yango ya Miriam mpenza nzambe apambolo double H babi mama ba pavillon wana sponsor nanga officiel oyo alingaka alingaka nga trop bamama balingaka nga na bosani TV nanga Steve Maombo garçon capable na kati ya Paris sans oublier vie nanga Sabina wa nani osentir avion ya monene. Osanti avion ya monene, osanti nde yaka so abimi na palais nebo aomona maman Bercy, place Kofi abeta JB. Osanti mpenza que c'est bon quoi. Osanti te mama Mado na Paris, vrai mama qui se respecte. Osanti mpenza que mama Nina Boka vie nanga Grec de Vita Jésus central, motema ya mama Nina Boka. Na bosani te jogo na biso Kabongo Kasongo, nayebi kaka ke tokosolola solola WhatsApp eza, nayebi ke tomonana déjà, mais tokomonana lisusu na mabele ke ezalaka ndenge ezalaka bon. Njogo l'international, Kabongo Kasongo, Kabongo Kasongo, bambote na yo yango wana. Napesi lisusu mbote na bato to balandi nga partout na mokili mobimba wana. Namoni lisusu Esther Moliba depuis Paris. Esther Moliba, bambote na yo yango wana. Napesi lisusu Rebecca Moliba, donc babi Rebecca Moliba nde makambo. Nabosani te lisusu Sira Lembi, Sira Lembi depuis France, bambote na yo yango wana. Nde bomoni tosolai na Janvier, Janvier éclaircir biso makambo ndenge efale ezayela kaka, boyoki, bocomprendre mwa nungunungu wana. Biso toyo tomona biso mpe Kuli Média, tolingaka tokita sur le terrain. Tokutani na Janvier, tosololi na Janvier kaka nde ezalaka. Napesi camarade na nga, masa na nga Valdi Tambwe, Valdi Tambwe, yo nde babi, yo nde kati Valdi Tambwe, yo moko oyebi. Valdi Tambwe, bambote no ebele. Napesi susu Jordan Kambala, Jordan Kambala, yo moko oyebi makambo yango kaka nde tosololaki. Salango kaka ndenge ezalaka toujours, mwa basalutation ndenge ezalaka toujours. Ouais, basalutation na bato to bolingaka Janvier. Na bosani te Centrique Panda, garçon play, Jordan Francesco, babi garçon play. Osenti mwana poto aye déjà na Kinshasa, beti mo osenti mpenza ke c'est bon. Nabosani te mare na nga Bijou Mboma, babi Élysée Mboma, babi bientôt, babi mariage wana esala biso mwa be, tokozala wana ka ndenge eza. Tobosani te mare na nga Domi Ngengi, mponga namona bamama. Osenti bamama Nina Boka, bamama Mado na Paris, sans oublier babi Julie Obama. Osenti ke fille moko boye ya vitesse quoi, motema ya Mokashi Kamu, ballon d'or, babi bato basimba Montréal, babi sans oublier babi bosabone mingi na page ya vitesse ya sere nanga mo, bamare nanga mo baka na Brazzaville, be tati, babi page ya malonga, babi bosabone wana esala mwa bien. Babi osanti na bamare bapeyaka terrain na kati ya Paris, soki na France wana, osanti ke batonga palais ezala tomona ndeke. Oui, étranger alongwe na mboka, nasombi terrain, atongi mpenza palais, Maison Blanche, place boza. Napesi mpe bambote, sans oublier ya Wili Musheni, code ya mboka, ave choisi Matata, Isaac Parker, garçon play, Nardine Kashimbi, mama na Vini, sans oublier ba Gilles Likabe, babi vrai chéri par rapport à Gina. Bosani te bato bolingaka Janvier, bosabone mingi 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 na site na nga mo mpe Janvier Wata TV wana, eyaka mingi mingi par rapport ya Osala mpe site? Ouais, site na nga ezalaka mpo bavideo nanga, mpo bamona makambo nanga mike mike ndenge ezalaka. Nayebi ke ya motui ezali quoi, ndenge ezalaka. Na bosani te Isaac Parker, garçon play, Cédric Panda, garçon play na kati ya Allemagne, Laetitia Mangoke, Chacha Kenzo. Nabosani te maître Dadi Bigis wana mpenza vie nanga. Baoyo nabwaki te mikolo boye, bapindaki mikolo eza système ya coupe. Soki ozosola te, tocoupe kaka, tolia na soni te par rapport à image, par rapport à kistar. Janvier na opesa makambo, fo ozongisa makambo. Abi pesa makambo, ozwa makambo. So opesi makambo te, ozwa mpe makambo te. Chandel Batantu, mama Paradis, yo opesaka makambo, ozwa makambo. Sans oublier Nadine Ese ese ekolaka na sucre ya vrai, apesaka makambo. Zolemba le Kabindese apesaka makambo, babi Mamado na Paris apesaka, babi Domingengi Wana mama ye mpenza apesaka makambo ndenge ezalaka. Na bosani te babi boleki mo ebele trop, mais chanfaza oyo nabosani, nabosani, mais oyo mpenza bamoni mpenza ke abimaka na ye, abimi te, yebaka ke opesa makambo te. Aristote Kitambala yanga ose Guy Basket, babi mokonzi double continent, babi bosanti mpenza ke guerrier Guy Basket, Guy Basket na bino azelo, babi akendaka azongi ve ve nanga Kongolo Moshika. Ok, très cher internaute, nde bomoni kaka, comme déjà na suka émission na biso, mais je peux pas terminer cette émission sans pour autant dire merci, surtout na caméraman na nga azwaka David Kalambay, toujours so bomona ba image ya kitoko, David Kalambay, bambote no. Na bosani te maman Esther Betty, maman Esther Betty, mosali na Nzambe, mwasi kati na Nkolo, bambote no yango wana. Petit frère na nga Samuel Moliba, bambote mbote donc na famille Moliba nyonso, na mwana nga moko Bradley, Bradley Masaki, bambote ebele. Très cher internaute, c'est ici que nous mettons fin à cette émission. Déjà, retrouvez-moi déjà très prochainement. Merci.